Mettre sur pied un État. Et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Seigneur, nous sommes fatigués des voleurs. Nous sommes fatigués de ceux qui s'enrichissent. Nous sommes fatigués de ceux qui ne voient que leurs intérêts. Je m'engage à user de tout ce qui est en mon pouvoir pour que les erreurs du passé ne se reproduisent plus et pour que les actions nécessaires à l'avancement de notre pays soient promptement prises. Salut et bienvenue sur Clébois Original. Merci de votre fidélité. 5 minutes avec César Ngadi. Tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très très longtemps. 5 minutes na biso ya lelo ezali version ya la musica. Oyo tokobeta lisolo ya affaire oyo ya Koffi Olomide par rapport ya ba dire na ye na émission Le Panier ya RTNC et puis azalaki convié, azalaki invité, azalaki convoqué te. Donc azalaki invité na c'est ça. Donc bato ebele babengi ngai parce que boyebi que tout le monde est d'accord avec 5 minutes avec le grand prêtre César Ngadi na ba analyse na ye. Boyebi ba mikolo oyo po ba misu bakomo ba César Ngadi. En tout cas, okomi otiki dia lelo, okomi osala ba émission kitoko, César Ngadi liboso bana. Non, ngai na se kachaka te. Je dis ça avec véhémence. Nazali derrière président de la République Fatshi Béton parce que nayebi ye pe nazo croire na ye makambu oyo akosala parce que alingi mboka na biso et puis ye mutu alongola masolo oyo ya ba présent avec nationalité douteuse. Biso tozali batu oyo toza ba fasciste par conviction, tondimaki ye dès le départ. Tokotanga pe Excellence Kinwani Kamita Tumasamba, bokoyoki ata na likamba bafakwa te. Ye azali parmi bato oyo jamais bakoko trahir président de la République. Bato babenge ebele. César Ngadi toyoki analyse na yo te. César Ngadi tala masolo oyo Koffi alobi, yo lobi nini boye na boye. Boyebi ke ngai nazalaka émotionnel te. Boyebi ke Congolais toujours avec émotion. Akokanisa ata bandi koloba loba ntango bakoyebisa na nsima, ah, nayebaki te. Nga nazwaka toujours temps na ngai na analyser. Po soki na ye nalobeli bino masolo, nakokozonga te mpo na s'excuser ou bien soki marque nini. Donc ndenge bato basengi parce que bayebi ke ba analyse ya 5 minutes avec César Ngadi c'est nulle part ailleurs. Elobeli na nga, ba analyse na nga, vérité na nga ndenge nalobaka parce que boyebi ke ngai nazali butu moko nalobaka vérité, naza objectif, naza versatile te. Donc soki nalobi ekotikelaka ndenge wana. Nayebi bon, nazalaka na respect mingi na bino batu botalaka ngai base, nabengaka base, oyo base ba respecta yango, base mutu. Et comme ça président de la République, président na boule la base, président de la République après Genève abeta chita sima suite à base elobaki telemela masolo oyo ezalaki ndoki yo moto kosauver Congo lelo. Donc boyebi ke ba invitaki Koffi Olomide suite ya émission na ye na maloba lobaki na makambo ya guerre, bakendaki na CSA abimi. Donc na ndenge moko bino moko mpe bokolanda yango, ezalaki invitation moko ye moko aqualifié yango de pédagogique parce qu'il fallait batalisa ye po bato mosusu bazomona neti kaka Koffi alobi makambo kaka boye, Koffi kaka alobi aza kaka musicien pamba. Koffi azali ambassadeur de la culture, s'il vous plaît, c'est un ambassadeur ya culture ya mboka na biso, aza na passeport diplomatique. Donc likambo na ye bakolandela yango na ndenge moko parce qu'il faut azala exemplaire, il faut apesaka. Exemple, bato bakolanda makambo na ye, fo ayeba ntango azoloba, ayeba likambo nini akoloba, atia un peu mai na kati ya vin, parce que oyo ya koloba, bato bakointerprete yango, bakolandela yango. Donc na bandoki ya Congo oyo balingaka Congo te, bakoen profite mpo ba envenime situation. Boyebi Kofi aloba makambo wana, mais bamusicien na bato mosusu mpe boyebi baloba yango, neti Jean Goubal aloba mpe bagenre wana, pour ne pas les citer. Bamboka lokola ba Rwanda ebeta biso, tu sais pourquoi? Parce que nous sommes devenus des idiots. Communauté internationale elingaka biso te, parce que bombe ya Hiroshima na Nagasaki, uranium ya Shinkolo, boye bazwa yango awa. Tokotikala ka peuple wana oyo cerveau eza te. Ngai na mituna, campus eyaka vacances to eyaka koforme badiplômé? Badiplômé, bien sûr. Non, campus eyi koforme bato ya connaissance. On n'a pas besoin de diplôme s'il n'y a pas de connaissance. Et ce qui abrutit le Congo eza musique. Oyoka bato babeta boye boye, bosala ndeni? Ngai na mposa tosala boye su te, naye na mposa tosala boye. Normalement, notre guerre devait s'adresser à notre propre idiotie. Donc eza kaka Kofi moto alobaka te, mais Kofi azali ambassadeur. Donc ntango azobima na télévision, puis chaîne nationale, s'il vous plaît, boyebi ata epoka Mobutu, nakanisi soki Kofi makambo alobi, nakanisi donc alingi na aner soki na CNRI, donc engo olukele bainfrakata na bamicro na banini. Même na prédécesseur ya président Fatshi, na ère ya Kabila, biloko oyo ekolobamaka jamais. Mais président de la République akotisa liberté d'expression, mais bato ebele bakóma kosala yango marque ya libertinage. Nayebisi bino ke Kofi Olomide aza ambassadeur ya culture ya mboka na biso, passeport diplomatique aza nango. Donc ntango akoleka na télévision, aza musicien, akende kosala promo ya album na ye oyo tozofélicite ye, mais maloba na ye ezocompte mpe en tant que ambassadeur. Soki nga nakoki koloba, nakoloba Kofi est allé un peu loin na badéclaration na ye asali, ake un peu mosika. Liberté d'expression, oui, certes, liberté d'expression, Fatshi atia yango, motu to akoloba makambo na ye, parce que makambo ebele elobamaka na batelevizio na epoke oyo ya kala, oyo kaka tokende kutu na Mobutu te, kaka na prédécesseur na ye mbele bino moko boyebi suite. Nalingaka baintervention ya Kofi Olomide soki azosala bareto, parce que mutu mpo aloba, mutu fo azala mayele. Kofi aza l'un, pour ne pas dire donc l'un de rares, pour ne pas dire rarissime, ya bamusicien oyo ya mayele. Donc soki botali ndenge adeveloppaka masolo na ye, ozocomprendre ke asala badissertation na bachik banini. Nalingaka ye soki azoloba makambo bafakwa, donc vraiment nasepelaka na yango. Mais oyo ya makambo ya guerre ya Est ezali makambo ya kosaka yango te, parce que bandeko na biso bazokufa ti lelo, bazali kokufa. Soki abetaki masolo ya batraître na kati ya armée, bomona bato nga nazwa na baémission na baaudio natiela bino wana, tokoki kondima. Mais oyo alobi ke guerre eza te oyo tozosala wana, naza d'accord te. Guerre eza te, guerre eza kaka kobeta masasi te. Guerre ekozala mentale, stratégique, scientifique. Bozomona masasi te, mais guerre ezosalama. Donc parce que soki guerre ezalaki te, banda combien de mbula bazoloba ke bamwa bambula bazoloba ke bakozwa Goma? Pourquoi bazwaka Goma te? C'est que tozobunda. M23 lelo, soki toti Kagame, Kagame ntango asalaka basortie na ye médiatique, alobaka te ke toza na guerre na ye na Rwanda. Alobaka jamais. Ye alobaka kaka ke akose défendre. Azali kodefendre biso, tozo atake ye. Mais so boti Kagame lelo na televizio, botuni ye soki ye moto azo atake biso, azo atake biso na armée na ye, akondima te. Mpo bocomprendre ke guerre wana eza guerre moko donc ya mystique. Kagame andima jamais ke eza M23, eza ye. Mais bokomona ke donc communauté internationale bakoma koloba vis-à-vis, bakofilme, bomoni mpenza basoda donc ya Rwanda na batenu na baarme ya Rwanda, mais ye azondima te. Donc yango bomoni ye atie M23, biso bawazalendo baza mpe na biso. Donc soki guerre eza te, obe tozobunda te, FARDC bazosakana na biso ndenge bango balingi. Donc mais ndenge nini torécupéraka bamboka misusu kuna, bavillage mosusu, baterritoire mosusu? Parce que peuple congolais mingi balobaka kaka soki ke babotoli biso territoire, mais oyo biso tozwaka balobaka te. Biso nde mutu tolobaka yango. Soki ke vraiment ke tozobunda te, pourquoi tozozwa baville mosusu, tozoconquérir baterritoire mosusu? Parce que tozobunda. Mais Kagame na ntango ye andima te ke ye moto azobundisa biso, biso mpe tolandi gene, biso mpe tokondima te. Soki guerre eza te, nayebisi monsieur Koffi Olomide, pourquoi Goma ti lelo bazwaka Goma te? Mais parce que tozobunda. Et puis maloba ndenge wana, na période oyo ya guerre, tokoki kobeta masolo ya ndenge mosusu, oyo miziki ou bien soki ya bafakwa, mais ya guerre oyo, place bandeko na biso bazokufa, biso toza na Kini. Na Kini eloko eza te, bandeko bazokokufa kuna. Eza marque ya kodécourage baFARDC na biso, ya kodécourage bawazalendo. Donc badéclaration ya ndenge wana donc eza bien te. Il faut toujours être diplomate, surtout soki ozoloba masolo moko oyo sensible neti oyo bando koloba wana. On peut pas parler ça comme ça, comme un sujet kaka ya ndenge wana, prendre ça à la légère. Oza na droit ya koloba, ozali Congolais, ozali mwana mboka, okoki kolobela makambo ya mboka na yo. Mais soki ozwi sujet oyo ya makambo ya guerre, soki oke na Est kuna, omoni bandeko na biso ndenge bazokima, bazolala libanda. Donc okomona yo mona kanisi ntango ovandaki, omoni mpenza ke ah non, nadekonaki, nakendeki kaka mosika. Nga nayebi, nasepelaka na baintervention nyonso oleki na TV. Je suis parmi les premiers oyo balandako, mpo namonaka ndenge olobelaka makambo ya mboka na babulo otiaka mpo na bafakwa na banini. J'adore. Mais oyo olobi oyo ya guerre, guerre ezali, bato bazokufa. Guerre wana eza kaka te ke yo tire. Kagame andimaka ke ye moto atiraka biso? Andimaka te. Soki obimisi wana, andima te. Alobaka kaka ke ah, akomi en danger, donc pouvoir na ye boye na boye, ye aza prêt abunda na biso. Kagame nani aloba te, namona nanu ye te abima na télévision alobi ke biso toza M23, biso nde tozo atake Bacongolais. Alobaka kaka eza affaire na bango, makambo na bango, bango bakotisaka biso. Kagame nanu andima te. Totiela bino, toyebi ke bato presque tout batali yango, mais comme tozo en parler na sujet yango, totiela bino extrait oyo Koffi Olomide, le grand Mopao, alobaki au sujet ya guerre oyo ya Est, ke biso guerre eza te, guerre ezalaka moto atiri azongisi boye na boye. Guerre eza ya basorte ebele. Monsieur Koffi Olomide, bolanda oyo alobaki. Aller faire de la carrière politique. Ouvrons une parenthèse, on va très vite revenir sur Platinum. Je fais juste une parenthèse, hein, parlons de la guerre à l'Est. Aujourd'hui, je vis même des messages sur les autres que les gens m'envoient. On dit le musicien congolais, les stars congolais, c'est comme si l'engagement n'est pas vraiment. C'est comme si on ne sent pas que vous voulez aussi combattre avec votre musique. De quelle guerre vous parlez? À l'Est. Il n'y a pas de guerre. L'agression. Nous sommes tapés. On nous gifle, on nous fait de nous ce qu'on veut. Moi, j'ai vu des camions, des gens là qui viennent paisiblement, tranquillement. Il n'y a rien, personne pour les empêcher. Et puis là, hier, j'ai vu que non, parce que dans la moto, pour na front. J'ai eu des larmes. Il n'y a pas de guerre. C'est-à-dire, on nous traite comme des enfants. Mais justement, vous, avec votre musique, vous allez partout, partout au monde, vous faites des concerts partout. C'est comme si vous ne portez pas ces messages que. D'abord, j'ai remarqué qu'on a changé de ministre de la Défense. Moi, je me suis dit, ah, c'est peut-être une sanction. Parce que personne ne s'est posé la question, soi-disant, dans un pays de guerre, soi-disant. Quand on change de ministre de Défense, ça signifie quoi? Ça signifie quoi? Il faut quand même que nous nous rappelions que nous sommes des gens intelligents. Que nous sommes debout, nous sommes des vrais hommes et femmes. Nous disons tous, chacun dit qu'il aime notre pays. Pourquoi on aurait changé le ministre de la Défense dans une période, entre guillemets, de guerre? Pourquoi vous dites entre guillemets? Parce que vous ne croyez pas. Non, il n'y a pas de guerre. La guerre, c'est quand tu tires, je tire. On nous agresse. Quand on nous lance une... Reconnaissez au moins qu'on nous agresse. Mais ce n'est pas la guerre. L'Ukraine est en guerre. Parce que les gens là, de l'Ukraine, Zelensky, il se débrouille, tout ça là, et il lance quand même aussi des bombes, tout ça, ils ont des avions, et on le voit. Nous, on voit quoi? Quand on a vu là, les 2-3 jours là, que soi-disant des gens qui rentrent dans ces villes-là, je ne retiens plus les noms, quoi. Je ne retiens plus du tout les noms. Mais non, la question, Koffi Olomide. Quand ces gens-là viennent, ils rentrent chez nous impunément et les habitants filment. Ils ne sont pas en guerre. Ma question maintenant. Parce qu'après avoir filmé, ils vont aller au marché et tout ça, mais on est occupé. On nous prend notre pays. On nous prend, c'est-à-dire, comme on dit. Mais justement, la vous savez, tout à l'heure, je regardais l'émission et j'ai vu les plaintes des gens. Parce qu'aujourd'hui, il n'y a que des plaintes. Je me demande, mais est-ce qu'il y a quelque chose qui ne se sait pas, que ces gens-là ne savent pas? Quand ces mamans se plaignent, quand ils disent ce qu'elles disent, ces mamans et ces femmes, est-ce qu'il y a quelqu'un pour les écouter aujourd'hui? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a son cœur ému, qui est touché et qui peut changer quelque chose dans son comportement d'autorité à Mboka na biso, de quelqu'un qui a les rênes, le sort des Congolais dans ses mains? Parce que ça fait combien de temps que c'est comme ça? Bilmo Botolanda, vous remarquez quand même que Koffi Olomide, en tant qu'ambassadeur à Kemusika, il est allé vraiment un peu plus loin. À Kemusika, dans la déclaration, soki ezalaki nango mutu pamba nalobi ake Koffi Olomide ka ye mutu aloba bamakambo boye te, bamisu mpe baloba me bakipa bango te parce que baza baambassadeur te, bazali bato moko boye te. Président de la République mpe akoya na télévision alobi bamarke moko boye, mais soki aloba yango te parce que aza président de la République, akoya oloba n'importe quoi te ke ah bon olobi bokomona tokosala Kagame azojoue non, akoki koloba yango te. Nga moko nazala prêt nayebisa président de la République, à part guerre, président de la République, il faut aboter président Kagame. Kagame peut-être feinte, aftique, bolite, pointe na ba côte. Mais président, attention quand yoki nga na bike na minute à sekaka. Mais à quoi le banté mais na grand boule. Aza na boule wana na sa motema. Monsieur Koffi Olomide vraiment aza mal placé par rapport ya étiquette na ye, par rapport ya makambu na ye, ambassadeur ya culture, s'il vous plaît, passeport diplomatique aya ko tenir ce genre de discours eza azo se moquer na ba mort, azo samdisa bato bazali ko bunda o bati vraiment vi na bango Angers parce que ba vrai patriote ezali ba militaire. Surtout ba o baza na est parce que so ba yebisi Koffi Olomide atika musique ba pesa ye arme ke na est na ndimite ke akokende donc tout la mwisi ya zaza. Donc bato bazo bunda, il faut vraiment tant ozolo ba masolo na bango, il faut quand même odoser. Oyeba ke na zolo bela masolo oya bato bazo kufa. Masolo ya guerre à est tokolo bango neti masolo ya musique te tokolo bango neti masolo ba fakwa te. Donc ezali masolo moko vraiment sensible. Oyo kosenga vraiment qu'il faut ko doser ko sala diplomatie. Parce que na lobi mais soto bunda te pourquoi donc soto bando bunda te mbe bazwa est mobimba. Combien de fois balobi ke ba ngozwa Goma? Do soto bunda te ba wazalendo bazo bunda. Iya na M23 ndimaka te, est Kagame sa ndimaka ye mutu aza M23. Rien. Donc c'est que guerre wana ezaka te ko tirer zongi donc ko tirer wana ya mulili. Donc mutu alali kaka boki bota na mokongo abaluki olobi ngai te mais eza yo. Avec Kodiasimo, voici encore une opportunité de devenir propriétaire à Kinshasa avec un apport à partir de 5 000 $. Des nouvelles parcelles en vente, des constructions déjà en cours, à Nsele au bord du fleuve, Daïpen, à quelques mètres du mausolée d'Étienne Tshisekedi, quartier Poul Malebo, à Safari Beach et bien d'autres encore. Devenir propriétaire avec Kodiasimo, c'est choisir d'acquérir votre bien immobilier avec un accompagnement personnalisé, allant de l'achat de votre parcelle jusqu'à l'obtention de votre titre de propriété. Avec un service après-vente assuré par notre équipe juridique chevronnée, vous êtes garanti de recevoir votre titre de propriété, peu importe votre lieu de résidence. Avec Kodiasimo, vous avez la garantie d'un service clé en main. Kodiasimo, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Non, naliaka bambisi na barestaurant ebele, naye na Mambo Galaxy, nakuti poisson. Tala mbisi, mbisi mpe ya mwana te, aza minere te, aza mokolo. To bokoliango familial, botondi. Mbisi basangisa na crevette, kaka ye mbisi basangisi ye na makemba, basangisi na poivron, basangisi na céleri, basangisi na pomme de terre, basangisi ye na munganza. Donc mbisi azwi vitamine. Baza lisusu na ngulu, baza lisusu makayabu, brochette oyo tobengi kamundele, mayebo, to biloko nyonso ya mboka. Pa Galaxy Mambo tozolia, c'est Mambo Galaxy tozosala mpa na bana mboka. Yango wana Congolais mpona esika oyo kolela, or ke Bacongolais toyebani, osali 6 mois okundi na propriétaire, tie mosaka na liso. Mais Galaxy Mambo 8 ans, quel restaurant eza mosika te. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Galaxy Mambo, c'est du wow. Sepela TV ezali décodeur ya bana mboka. Sepela TV, différence nango ezali na ba décodeur mosusu oyo tozalaka nango na kati ya ndako. Sepela TV botala yango, ezaka mokie, eza mokie. Olingi kovoyage, ozwi yango, ovoyage nango, parce que ba décodeur oyo biso tozalaka nango evandi kaka na ndako. Mais Sepela TV déjà eza mokie, botala, ozwi, okolisi yango kaka na poche, nakosi na poche ya veste, ovoyage, omemi yango partout dans le monde esika ozokende. Donc oza kaka na besoin ya câble HDMI, courant na internet. Internet ekoma partout, courant ezalaka partout. Donc eza na plus de 500 chaînes nyonso tu ya kitoko, bilengi, bachoix ya Congolais. Congolais kaka moto akoyeba yango. Donc Congolais kaka moto ayebi yango, Congolais kaka moto akoyeba elengi nini yo oyokaka. Donc Congolais kaka moto ayebi yango. Donc Sepela TV eza ya bana mboka. Bozwa abonnement nango, okokozwa yango ya année mobimba, okokozwa yango mpe par mois. Obengi bango na banimero na bango bozali komona. Donc Sepela TV ezali décodeur ya yo, ya ngai. Donc ezali ya baétranger te, ezali ya bana mboka. Avec Sepela TV, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très très longtemps. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Chez Elbito Coiffure, toujours, ça marche comme ça là, avec expédition là, toujours. Salon number one, chez Elbito Coiffure. Il coiffe avec sourire, il coiffe avec noblesse. Oh, chez Elbito Coiffure. Système oyo donc Kagame asala biso biso mpe toyeli sikoyo na marque ya Wazalendo. Donc marque oyo vraiment monsieur Koffi Olomide alobaki eza neti a dénigrer ba oyo bazobunda moni bango donc bato pamba. Monsieur Koffi Olomide mosusu nayebi nazo comprendre le mosusu oyebi degré ya makambo ya guerre oyo te. Vive yango nga nasololaka na petit na nga commando azalaka na est na bamisusu, donc kuna eza jete, eza liseki te. Biso tomonaka neti kaka toza na kina awa, on dirait donc biso toza na biso pepele, kuna bato bazodaye, bato bazokufa, guerre ezali. Et puis soki tobanda obunda te mbele lelo est wana mbe bazwa partout. Donc soki bazwa tout te, bakoka même pas baba tokozwa Goma, tokomi pembeni. Bon, pourquoi bazonga? Pourquoi biso tozwaka ba territoire mosusu? Parce que tozobunda, mais guerre wana eza stratégique, guerre wana eza mentale. Donc okoko oloba yango kaka boye te. Donc yango wana vraiment natenaki lelo nabeta masolo oyo. Mais avant to conclure, tolakisa bino Koffi Olomide. Il faut boyeba déjà ke anduliste Koffi Olomide aza star. Donc star na moto ayebana, donc ata baparler en mal, en bien ya ye, eza kaka publicité. Ata balobeli masolo ne na ndenge ya faux, ezosali publicité. Il faut savoir aussi que Koffi ati album na kati ya marché, donc ntango balobelele bazosalela kaka publicité. Botala ntango azobima na ndako na ye mpo akende na invitation bapesaki na salisa, boyoka déclaration, boyomona. Donc aye alobi, mais aprofite aglisse masolo album na ye. Koffi atimba anduliste te. Bino botala ntango azokende na invitation na ye na sesa. Restez connectés sur Clébois Original, on revient tout de suite. C'est jeudi le 11 juillet et là je vais à la CESAC. J'avais été convié, invité. Parce que Bino Massi va inviter Bino Kuna. Et rappelez-vous ce que je vous ai dit, l'album Platinium, vous n'avez rien de mieux à faire que l'écouter. Toutes les chansons sont captivantes. Et quand vous avez votre CD, vous écoutez même les chansons que les soi-disant plateformes interdisent. Parce que les plateformes font la loi. Les auteurs de leurs œuvres ne peuvent rien dire. On peut te bloquer, on peut te suspendre, on peut supprimer une chanson. Et puis, tu n'as rien à dire. Voilà. Donc, on se voit tout à l'heure, dit au contrôle, et qu'il soit avec vous, qu'il ne vous quitte pas des yeux. Santé. Bomoni akoki mpe okende sans ça la déclaration, mais akei déclaration asali kutu makambo ya invitation asesa, alobi yango kutu ebele te, mais a insisté mpo na album na ye, mpo bomona ke même baparle en mal na ye, même en bien, donc eza kaka publicité. Soki moto ayebana, le fait que bozolobela makambo na ye ezofula kaka ye. Donc vraiment masolo, donc nakoloba kutu te de toute vérité n'est pas bonne à dire. Non, nakoloba ndenge wana te, parce que eza vérité te, tozobunda. Mais kaka masolo balobaka yango avec diplomatie, surtout oyo ezoconcerne makambo neti ya guerre oyo ya est oyo bato bazokufa. Donc président de la République azolala te, donc azoluka kaka baidolo mpo esila. Mais yo oyo koloba yango kaka avec légèreté, oyo bazobeta biso, bazosala biso ndenge bazosala boye na boye, non. En tant qu'ambassadeur de la culture ya mboka na biso, jamais koki kotenir discours wana. Totala na sortie ya invitation na ye na CSA, déclaration asalaki. Donc restez connectés sur Clébois Original, on revient tout de suite. Si c'était pas un peu tard, l'heure à laquelle j'ai reçu l'invitation, je serais venu déjà à la réception de l'invitation. J'avais hâte donc d'y aller. Je voulais, d'entrer en matière, dire bravo au CESAC, dire bravo à son président, M. Bosembe. J'ai vu la courtoisie, j'ai vu le respect de l'homme et c'est un organe qui devrait être soutenu pour l'intérêt de notre pays. C'était plus pédagogique qu'autre chose. J'ai vu les instructeurs, on a parlé. J'ai dit, on a parlé et on s'est très bien compris. Je ne sais pas trop ce que je dois vous dire, mais je repars d'ici le cœur gros. J'ai retenu que le chanteur Koffi Olomide est aussi l'ambassadeur de la culture du Congo. Et à ce titre, il devrait peut-être distiller un peu plus de diplomatie dans son discours, même si ce qu'il dit est vrai et fondé. Donc, j'ai retenu cela. Et sortir d'ici, je pense à nos soldats, à la FARDC. Et j'espère vraiment que quelque chose va se passer de positif pour eux. Pour le reste, merci au CSAC, merci à mes amis qui sont venus et merci à ma fille. Voilà. Donc Minou, qui est venu au secours de son papa, mais il n'y avait pas besoin. Donc le CSAC fait bien les choses. Donc je repars d'ici heureux. Bino moko boyoki, donc déclaration asali ntango abimi, bolandi bino moko alobi. Donc bomoni mpenza ke kuna bake, parce que na moko na pouvoir ya Félix Antoine Tshisekedi babetaka bato te, parce que so nazoyebisa yo, soki ezalaki na heure ya prédécesseur ya Fatshi, mbele lelo Koffi toyoloba makambo mosusu na télévision na journaliste na mbe tozoloba makambo mosusu. Bomoni akoti sikoyo, batalisi ye ke yo oza Koffi Olomide, en plus de cela ozali ambassadeur ya culture. Masolo oyo ndenge omemelaki eza ndenge omemelaki te, il fallait pas omemela yango bo. Omoni ye moko alobi ke vraiment ezalaki masolo moko pédagogique, bateyi ye, parce que Koffi, c'est un intellectuel, hein. Bomoni ntango ye moko amoni, parce que les émissions en direct à la télé, emoni bamisusu yango balingaka baémission en direct, en direct. Donc faut pas bu moyo se rattraper eza te. Émission enregistrée, bokoloba bo après na montage bokati. En direct, bato ebele balingaka baémission en direct te, eza risque. Donc bomoni vraiment tosepela na pouvoir wa Félix Antoine Tshisekedi, makambo ezoleka neti na bapays civilisé, neti na bapoto. Nayebi so na ère ya Mobutu, nayebi te, ou bien na l'ère ya Kabila, nayebi te. Donc mpo na ngai, Koffi Olomide akendaki un peu plus, adébordaki en tant qu'ambassadeur, akotenir discours wana te. Eza donc dénigrement ya bato bawazalendo, bafardc oyo bazobunda, parce que bazobunda, bazoso bawabunda te mbe déjà bato wana le mosusu bakoya mpe ntina bakina. Donc bazobunda, mais kobunda eza kaka te ke otire, kobunda mosusu eza. Donc il faut bayeba te kozobunda, parce que lelo Kagame, soki otie wana, otuni ye soki ye M23 ye moto abundaka na biso, andimaka jamais. Mais eza ye, bato tu bayebi ke eza ye. Soki bafilme boyi badrone, eza bomona mpenza bamilitaire ya Rwanda, bango moto bazobunda, bango moto baza na nsima M23. Mais sikoyo soki otuni Kagame, andimaka te. Bongo biso tokondima pourquoi? Biso tokobunda, stratégie ekomi makambo ya stratégie te. Donc vraiment natenaki vraiment nasala émission, parce que bato babengaki nga mingi, bayebi ke ntango nga nakoloba yango na bamarke ya 5 minutes, donc ya Cleboa, bayebi ke donc tout le monde est d'accord. Donc vraiment natenaki nabeta masolo oyo, nakoki kotika yango boye te. Mpe bato bareklamaki ke vraiment nakosala analyse ya 5 minutes, ezalaka masolo mosusu. Donc vraiment, en guise de conclusion, monsieur Koffi Olomide, nasepelaka na basortie na yo médiatique, surtout ntango ozolobela makambo ya bulu ya mboka, ndenge nini ekose développer. Oyo olobaki ke donc bachinois na bamvunti oyo bazalaka kaka baindien, bafutaka bacongolais baprix ebele koleka ebana na 1000, opesaka babule, ozomona makambo ya bafakwa wana mpenza nasepelaka. Mais ntango ozoloba, okomi na makambo koloba makambo ya bato bazokufa, baguerre, olobaka yo tozosala rien. Mais Koffi Olomide, so to bazosala rien, mais babaka bagoma, babaka bakisangani ti bazwa na kina. Tozobunda avec stratégie. Et puis masolo oyo tobanda kosala na make ya diplomatie oyo ya Félix Antoine Tshisekedi abanda kosala, okosala jamais ma masolo ozomélange. Donc président de la République Koffi Olomide, yebake azobunda yango. Et puis ndenge nalobaka kaka ke président na biso oyo, soki torater ke président oyo tosisi masolo oyo te, guerre oyo ekovidaka jamais, guerre oyo ekovide avec Félix Antoine Tshisekedi. Donc tokomi na suka vraiment ya émission na biso. Ndenge nalobaka kaka que je vous laisse le soin d'en tirer vos conclusions et de me faire parvenir vos commentaires comme d'ailleurs vous en avez l'habitude. Surtout comme na suka base vraiment tokotika yango te, tobandaka toujours na Londres na honorable Jean Moutala. Honorable Jean Moutala, merci na nyonso tout osalaka mpona 5 minutes avec César Ngadi, Maria la beauté naturelle, Maria la beauté naturelle, merci na nyonso tout osalaka mpona 5 minutes avec César Ngadi. José Kanoa, le grand stratège, tozala ba stratégie ya somo. José Kanoa, le grand stratège na kati ya London, merci na nyonso tout osalaka mpona 5 minutes avec César Ngadi. Donc maître Wera Mukuna, maître Wera Mukuna, maître Rajamoule, merci na nyonso tout bosalaka mpona 5 minutes avec César Ngadi. Beloti Mavungu, vrai chéri na kati Espagne, Beloti Mavungu, merci na nyonso tout osalaka mpona 5 minutes avec César Ngadi. Tokei lisusu na kati ya Angleterre, cette fois-ci na kati ya Newcastle, mpona kopesa Olivier Massamba, petit frère propre, Olivier Massamba, Yaya ya Joe na RVA, merci na nyonso tout osalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Igwe chef béton, Igwe chef béton na kati ya Suède, Igwe chef béton, merci na nyonso tout osalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. JDDFR na kati ya Paris, JDDFR D2D, Diedo Kumbi, Dieudonné Mastananga, merci na nyonso tout bosalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Shai Mokenge, Shai wa balengela mon voisin, Shai Mokenge, Shai wa balengela na Paris na mama na biso Chala, merci na nyonso tout bosalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Jerry Mukuna, Jerry Mukuna, petit frère propre, Jerry Mukuna, merci na nyonso tout bosalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Fifi Philo Faria, l'homme à la Mercedes, très très propre, Fifi Philo Faria, merci na nyonso tout bosalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Na Afrique du Sud, nazali kopesa mbote na petit frère propre Roger Bamba, Roger Bamba, merci na nyonso tout bosalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Awa na Kin base na kobosana te petit frère propre Alain Ngonjo, Aline Ngonjo, merci na nyonso tout osalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Ilafa Batola, Jean-Louis l'ingénieur, Jean-Louis Ilafa Batola, merci na nyonso tout bosalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Donc tosukisaka toujours na neka boyebi, tosukisaka toujours na dokotolo na biso Jean-Paul Jamba Kaoudi, Jean-Paul Jamba Kaoudi, merci na nyonso tout bosalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Donc nous sommes arrivés à la fin de ce 5 minutes avec César Ngadi. Merci de l'avoir suivi. Nous allons nous retrouver avec grand plaisir dans 24 heures pour un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. N'oubliez pas, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très très longtemps. Bobo Sante Kanambe Abozwa Masolo Nambunchu Penadikos. On doit mettre sur pied un état. Et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Seigneur, nous sommes fatigués des voleurs. Nous sommes fatigués de ceux qui s'enrichissent. Nous sommes fatigués de ceux qui ne voient que leurs intérêts. Je m'engage à user de tout ce qui est en mon pouvoir pour que les erreurs du passé ne se reproduisent plus et pour que les actions nécessaires à l'avancement de notre pays soient promptement prises.